Capage TV. Abotama aveugle. Totanga Bartimé. Rappelle la Bible. Totanga. Ça peut tenir. Zela. Okakoni. Zela te maman ngai. Zela nga mona luke loko na ngana. C'est pas bon, faut pas louper. Ba oeteli bango te, bango ba zela ba yoka na matoi. Bango ba zela ba yoka. Bartimé a botama aveugle, a colli aveugle. Na verset ni. Zoa. Soit tu es maman, ah, ne connais pas moi si Simba pardon. Il y a des pasteurs. Il y a des pasteurs. Mais je suis pasteur. Il y a des pasteurs. T'es la longue. Bartimé n'a pas ni. Je n'ai pas joué au salon, mais ça les a été. Bartimé n'a pas. Il y en a Bartimé, vous avez un déco. Bartimé n'a pas. Il y a une famille à Bartimé. Il y a beaucoup de Bartimé. Oh, eh, nous sommes à la maison. Moi, je suis Mayand. Je suis ma colère pour là. Maman. Ok, pète Dubaï. Je suis en train de me faire un peu de la maman. Je suis en train de maman Clémentine a eu un foufou à Nicolamba. Je suis en train de me faire un peu de temps. Maman Clémentine nzoka atika kinzungu ya fufu nenga balola ki masangu po polele muselekete ya mutu rouge ya munena kwa na kati ya fufu aziki akwina nasi maman Clémentine azui fufu ayena ngo ache abaloli tangu maman baniko balola akoma place moko amuna lokola nzombo ebimakate seni ebimi kapashi babua ka fufu maman lo bibokota Bogota na bola bola atana Dubai no na papa ola na papa na Dubai papa na Dubai tika bon esika nyoze bo gendi eh papa zo songa kami te eh zonga ya pablo ozonga ande kitoko na babanga ya pablo kitambala Nzambamolaye. Yeah, yeah, Pablo. J'ai claqué la porte, j'ai vité mes parents à l'âge de 16 ans. Devant la télé avec mon poteau. La soirée, je prenais ma moto, j'ai rentré au ghetto. On goûtait la mola, on goûtait les portos. Salut, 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 salut à tout le monde. Laïko Monangai, GM Star. Voilà, Nangai, dans ma plateforme Nyonso. Bonjour, Single Nangai, Utsuko Bima. Jaloux, Bolanda, dans ma plateforme Nyonso. Bonjour, Nangai. Vous abonnez massivement, massivement, massivement. GM Star, GM Star, artiste, musicien. Les jaloux, les jaloux, les jaloux. Laissez-moi profiter. Laissez-moi profiter. Vos amis sont aussi sa camacamonio son Ndeko sokola ni mokili mokili ko pesa elo kote Me sokola ni nzambe ako komisa yo Papa na lola yeswe Mosungi aba santo nkolo Ole mana kalika momo kutina samo kilo yo Papa na lola yeswe Mosungia ba santo kolo Ole mana kalika mbomo kote na samo kilo yonzambe Eloko moko te zambe Eleke la kayo Namona bato baswate Elo bako mana bozu Na kompani na yo Ozaga
ka kopesa bato misala Yesu Zambo motema mala mona nona mona te Zambo motema moboto na mona te Atombola ka bato asenga katambongo te Nzambe Yesu Télévision de l'autre zone est sengo page rose daddy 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 yo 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 daddy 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 da ah yo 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 daddy daddy da karato zola ko benga papa le l'autre ko ma daddy on se fait la pessi wa tambote da emelo mo mke poli bala sengo eh comme la charisme hein moi tu as entendu ce matin la bison Moi, je vais contribuer à l'été à Kanda, Predot, Kangalopang, où tu es en première prise. Grâce à Matelo, il est très bien sur ma photo. Tu as une vidéo, tout le monde a une séquence à l'Iba. Il y a Daddy, et puis tu as un score pour annoncer. Tout le monde. Merci pour l'extrait à l'Iba, la réalité à Kanda. Tu es belé, qui est-ce que à Bali, Kapashi TV, au Tchelibiso l'Iba, la dadité. Est-ce que, bino moni, dadi, azan, na moni, kakatano ya mouke, po wane, zaki kakakanga le pango. Il faut vraiment akende na l'Iba, la haute, na souka, parce que ton moni différence. Dadi boni, ou la taille qui te quoi, veste wana. Effectivement, maman Kapashi, tu peux si ba enyon so. C'est pour la côte la gabisso on a capage télévision bah moté bici kabisso amibino ya wenzambe tata pambola yo amen merci pour la motivation na yo mama capage vraiment félicitations merci lissousou et ça étape monko na ba vie na biso et ça facilité parce que tant la âge ça quoi avancer biloko mususu Il faut que ça soit un peu de temps pour que ça soit un peu Vraiment. Oui, effectivement. Est-ce que ma cambo maman capable de faire la télévision pour la préparation à l'Iba la Moussa Nanzambi? Et ça, il y a le coup ya solo. Vraiment. Étape wana eza penza étape ba tandaka ngo na télévision te parce que ça d'otité eza pe confirmation libala te mais eza bilembo ya préparation ya ko kene na libala. Na libala eza ko kakola facture mais lokola ndenge to yaka na ba télévision to beta kama solo ezo sekisa batu mutu nyoso zo zongoka eza makambu ya ko sekisa ya blague Ne te le bas quitter, to zo pe moi vidéo, moi ba photo, to pe sa pe bande ko ya internet, ba cha yango po ba tu ba confirmer ma kambouan eza ya, ya solo. Misusu bandimi, misusu bazaka na ba douti. Oh, ya solo ana. Bazon di makakate. Kasi, ezala ki facilite mama kapache. Si, si. Moukolo ango mbou le bandi ko banda boutou. Mboule sili 11 Batu nyonso balaka kinga bako pesa nga mwa mutu kego neko tika nga tipa ya babo kilo Linzanza. Ba telefone seni ekangami Nazwe bate nako bandi la wapi nako suge la wapi Moto Nga lobi Nazo bala na conviction Nazo bala na orgueil tepo batu bamo na geya sali nini abali C'est ça Moto yaka na lupa Na lupa Na mati nga na moto na ngai Na ba costume na moto tie pa ba bokilo e. Loko anzinziko a moto. Ba paput costume. Esengo na ngeza laki. Atako na ye na moto. Nazaka kana valeur po na yebani mokili mo mobimba. Nenge na repeta ka tout moment kombo e ke liboso. Vie etikali sima. Mezana tongo moko tokola muka.
vie et pour accompagner combo. C'est ça. Colle la tête. Kasi. Libala, landa te maman. Libala, eza malam. Pe libala eza, eza la ke sengo. Na ebite soko yo kaki ba sifle. Na yo kaki, na mwa ki yo karizme, eh? Effectivement. Ça fait pas ma beau kilo, eh? Ozoye bouzo bo tche la poche. Mobalite. Ou en vie qui n'a mou kolango. Ma kasi. Veste na bini bien. Ta la kosimo la ta ki ya so ya boye. Yo mona ki nengini. Na bo ma libala ngo, na rekipere yo. Na mona ki pena, te. On va profiter, on se commencera deuxième. Deuxième femme. La Kati Molimo, au nom de Jésus. Yo linka première. Mais depuis qu'elle a la Zalana, on a dit qu'on a eu place à première. On a vendu à yo en santé. Bangungye kota kana munoko. Misele kete kwe langa na mutu. Bandeke ba sumbe langa yi. Na tuli a wanga lobi yango etula oyo. Ako kenete. Lelo na kien nga bo komi ko lela. Sama. To lele bele eh. Boko lela nga eh. Banana nga na maboko ya mbandate. Boko lela nga ye. Sama. Point faible na yo na yebi yo ko lukanga. E ko zala trota. Nga na maboko ya mbanda. Komo nena ma mère, komo nena. Ngo bomba komo. Mago pesa. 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 Kasiko. Désormais. Na komi engagé ko simba teke bana nana ni combo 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 melmish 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 ba photo ko bima ya époque wana ndingi ya baningi sagi nini e bima ki ke ba na yo ki mo son ya mo lo mo bo onze mbo ma yo pe bima oh effectivement biso bato to ye bani zela na loba biso bato to yebani maman ici si tangu to balaka makambwe bimaka pe basi ya kala to ya poto kande mataka ma makasi e mataka penza e komi siko moma oyo oye ko ya e ya soki yo sana ba video nanga mitakala nga pe na sana oya ya yo na zo se la ka print tout yo bwaki nga pe na seni na bwaki Nasa te na 6 vidéos mitagala. Ah. Bango pe basana oya nga taba 10. O essa déjà men mishke o sala berer. Na ibisa ki mama na sala berer. O ibisa ki eh. Na sala. Ko monye tolo mo. Mama ko silikate bo maga moto. Biso tuza batoto yebani. Batoto yebani. Ba vie zaga mbilinga mbilinga. Oye ko ya. Eya. Andimi quand même. Bonga ko ndimata o sala boni. Soka kei. Bongo yo za musiga. Yo yebi makambo nguti. Na bini. To mesana na ngode ja. Na mona vie na ngaba chela e trophée. Nan. PM. Ya ngoma pena ba dessiner le trophée. Ah. Alo. Na ebi sika madame ni na telefon mama yi kampi piko eh biso ba vina biso yango wana awa na bali kimye saini ekoti me fomu pepe mokwe ya eningisa landa mama nazo landa papa libala moninga ezali kuya lolendo te na libala solo batala kabizaleli banga babo kilo Oto saba seme ki na yo. Mamo zala janti. Kisi ya libala e. Boto si e. Ah mama. Na chaga atakumu na yo eh. Te, e tombeka logo la yo te, eh. Menmish, to menmish. Te, nasa la gana sepeli sa yo. Kapacho zala janti. Menmish, zala janti. Eh. Kobo milanga mwana batu tena zuwa na yo eh. Eh comme on l'a mon abatte na zuwa na yo. Landa deuxième chanson. Na landa. Yeba kambe to libala. Ekota kemi bali mi balete. Moi si to saka mo bali na yo. Mo bali beli nga ka moi si na yo. Zambe ya pambola bino e. Kapashi. Dadi.
Nazui penza nanu li pamboli te na makambo li bala oyo. Nazo senti Jeza kilo. Et fond wa manon. Jeza kilo. Bande kwe bele bami tungisa maka. Ah mon frère. Ndenge nini yo bali oyebisi biso bande ko na yo te. Yango nazo yebisa bande ko na nganyo so. Natindi maloba e pa ya fali poupa. Di cap la merveille. Marabioche de pipe de war. Mobala ya nana ke chope. Ya nana bafana. Natinde libino message. Eza message ya faire part. Ok. Po na yebi place bureau ya falie zalaka. Te. Na yebi pe mutunini o ngana go benga te. Bene da ya. Na bengi keni piana. Keni piana yebi singa lobi na ina nena mkuta na falimbala. Moko. Nazwe bate letre wana to kene go tike la. Wapi. Nzambe ape sabiso deja be place ya koyako tike la lettre. Na yeko tika lettre na ngayi. Ekipi mobimba ya fali poupa bo komisa message bo ebisa emo sala nzamba lobi. Le 6 juin eko lekati. Ok. Awa na mwa oto zoba na mosala nzamba zo kene go pesa dot. Ok. Biloko o babale laka mwasi. Ok. Pona outi deja na go kakola facture. Natini message. Et pas ya Gogan, héritier Watanabe, Motona Tembe. Message on a zotin déjà le col la lettre ya faire par on a komagi déjà. Na luki place ni ni biro na yeza la kapona ke negotika na monite. Ah, yango na eko tika message awa. Les amis de Wata, boyebisa Wata, mosala nzamba tinde liyo lettre. Si. Tanga pe o répondre ye. Bina file, mwana nanga ya molimo, natinde liyo letre, letre ya faire part, nazape na batu na poto, nani natinde la bango, ba letre ya faire part. Ya Jose Mulumba, ya Beni ya Baxa, kulutu, letre ya ngo wana ya faire part. Procedure baniko kene na suka. Si, si. Marco Zenfondo, ya Marco Zenfondo, yaya, lettre na yo, yango wana, o répondre ngai. Manu Sakombi, ya Manu Sakombi, yaya, lettre ya faire par yango wana na tindeli yo. Lobos na Ferland, na tindeli yo. Lettre à faire par Yango Wana. Vraiment. Nabo Sanité, on saigne Saïd, le grand producteur. Kuna na Turquie, na Istanbul. Papa Ebi Singa Lobby, ba salle l'union Sueza bloqué. Ba restaurant l'union Sueza bloqué. Mwaye yako yambanga malamu, ezati. Kasina Lobby, papa, ate ko zobong sa makambu ya Turquie, ko bosa na makambu ya Libala, te. Ba les amis des pasteurs l'été à Kananya Subozan à Tirki, bande comme sous Bazo Benga, tina téléphone, maman, et ça l'inga n'a pas si, hein. Oza déjà na maman na yo Olivier Lembe Kabila. Ni ni sous Ozo Luke Pana, biso. Babi ba opé sa te, maman ni maman chèze. Est-ce que Zala Kapenza? Zala te, kinoa. Est-ce que maman na mokilo azaka na nga moko? C'est ça. Ba na pet Oza e belé. Yo poko go sala mama pape apema. C'est ça. Kasi mama pe po apema. Yande likambo. Eza likambo. Mama pe magati. Mwana mama na jipte. Mwa pe seleng. Mama zo yoka Maiken Jackson. Nga lobi ah. Nzoka mama pa yoka ka Maiken Jackson. Mama za kobate. Fwa yoka Maiken Jackson. Pile, pile. Adante pile. Pile. Maman, on livre les mecs Kabila. Maman, Zamba Pamola. Maman, qui n'a qui 40 jours, il y a nos ok. Naïf, ça dit maman, maman a tiré à la thé. Retard n'a pas eu la thé. Maman, ça comme qui prêt, maman, ça l'île. Ok. Maman a tiré à la thé. Bon, papa, na Dubaï. Mon ami, papa, t'es. Maman, qui papa, na Dubaï.
et sali kitoko makasi papa oza mpe na moni pe ba konza Dubai ba epe ko yamba papa nga lobité aza ancien ancien président a pema fois circuler na ki na kimia c'est ça ou to bané ko zela na mboka na biso Congo alternance politique papa pe mina e kitoko c'est comme ça to sengi li sungi e ou tabi pa na bipai ba misusu ba lobi papa nga na ko sunga mena yo ka komo na nga na TV ma papa dio. Ya ou tata pambola biso. Vraiment. Moto na nzambe mela mai. Nzambe ya pambola ba nyonso ba sungi kanda parce que tomoni grâce à faire circuler image et puis tant to zo loba grâce à tchèli biso photo ya libala en tout cas et le kaki bien. Merci ba o ba pambola ka sans kota la parce que soko zali kota la mingi oko pambola te et surtout moto azali ndeko na yo te. Ngai déjà na mona rabino nyonso bona poto bwandi bande konanga partout na zara braza partout na zara na kimia pona ebike nzambe alobi biso nyonso tozali ka bobeta tabo moko na pona nanga pe religion te biso tozali bana ekolo moko merci na ko contribuer na lité ya kanda pe na ko tinde la ye biloko oyo ko sala penza ke mama azala pene sengo po ye pe aka ko sepelisa vite manabino bokata na kabapanzi bo saleli biso ba challenge awa ndenge kaka bo sali ndenge pe bozala na tolobite ko tinda so en roté ata $5 to zora ngona agence ata 10 ata $2 na agence ko ko tinda ata orange money ana ki chaso zali dadi na tinda lio mo $2 na nga 2000 francs na nga na orange money chata crédit po obenga ta mama belle famille nyonso. Et ça vraiment important to kati mundelute merci na ya Willy Caps o pe azo encourager ba mpaka mususu ba José Mulumba ba za vraiment ebele ba za ebele ba Marco Zefondo ba ya José King ba traze ebele fali poupa wata bon kutu o eza kote lote na si vraiment déjà que maman nana ketchup a ko komisa ye mon kutu pa sala déjà ba système ba tu nyos parce que tu ebi ke ba ta tindika chaka na makambo yo ba za rape ebele maman Sylvie m'en pas tapé maman exaucé na maman exaucé na Gladys bolanda mafinga na ngate ne na tumbo la ka famille bo sala quelque chose papa chéri pe l'homme qui a mis l'eau dans le coco papa chéri président Daniel Massaro Changaloume Daniel Massaro donc tu es que marambo et sala ma dadi oui maman na ninge na tuna mutu azora loupe manenge nini et puis chance ya mutu ya vie et où ta rawapi. Et puis, ils ont attendu que les gens soient prêts pour recevoir ma cambo. Chance naïve. Voilà. Ils ont la capacité de vivre, de vendre la kimia et de recevoir ma cambo. Parce que les gens soient prêts pour avoir une chance dans la vie. Et puis, les gens qui ont une chance dans la vie, ils ont une chance. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si merci à Kasi Boutique, Kasi Boutique, Kasi Boutique. On t'a relâché c'est la macanda na libala. Landa. Na Landa. Mais azo bougé té hein, Kasi Boutique na yo. Ezoya, ezoya. Azo ki ba numéro? Kala. Kala. C'est vrai ça. Pour ezalaga balobaki fona lata na mariage coutumier. Oui, ezara bon. Na mariage civil. Na religieux. Na religieux. Bah, le bi religieux n'a relaté deux fois. L'église. Bah, le bi deux fois, on bi nombre solo bah n'ago zoango wapi. Bah, le bi yo yebaniti. Osana batu e belé. Oko tapé na famille ya bakonzi. Makasi. Landa. Très question qui toko. Na eko comprendre na vie maman capache. Biloko e belé o batu bazo négligé et pas na yo comme ka question. Naibite soko zolanda. Na zolanda dadi. Otuni question moko très capital et puis très profond. Oui, c'est ngeli ce qu'on a fongo la biloko na kati ya chance. Chance ya mutu eyaka ndenge nini. Peto ko yeba ndenge nini chance na ekomi pe pembeni. Peto ko confirmer ndenge nini mutu aza mutu ya ya chance. Voilà. Kapashi landa. Non, landa dadi. Vie à chance. Toko bota mana chance batou balobaka na église azana étoile.
Nanina fongola biloko moko très capital. Nazolanda. Zala très prudent capache. Très prudente. Batuba lobaka azana étoile. Étoile eza lokola chance ya moto. Et puis chance topé étoile ya moto na vie eza la ka combati. Oko sentir moto azana chance. Kokola na ye eza la ka na kati ya ba difficulté. Na ebito soko so comprendre. Nazolanda papa. Nazolanda. Trouble mon père quand il a minuté on a mboka on a ko papole la ngou penza batou bien bien surtout l'église. C'est bien moi pasteur l'été ya kanda frappe na le frappe na retour na ko bete batou le lengwan na papole na nyati yo na ko esi yo au kota t'hôpital et ba le kawuki bambi semne ne babimi. Vimana so ko vimana pasuka so ko pasuka o ko sale le côté yewana o jeune marié yewana ya mutu munen mutu bul o kati suki tele sonyo wana zo bwaki langai tika buzoba ko so na kati suki te nzoto ngo ya yo ora ora a cheki serie la belle famille wa eh na cheki serie te babo kilo ba sakana na bangote hein bato babo te lio mwasi ozo bungo bouve se mate ya bona ni ko te ozo mo bo ah ba frappe ale ba frappe rent ba ye bi ngogo ke frappe na le frappe na redi ngwe ole sa mwana ba ona da na ndako frappe na le frappe na retu e ki yi o mone na pesa ka na pesi bato a poto ba mbe ba seni ba song seni ngai papa le sa ma madame ba ye bi sa bona ba kam Miliki na biberon azalaka na besoin ya mapate kasi mokolo batia kai na kopo esenga ki mapa eya elini koloba ete rite akanda bali bo bakisa monta na western uza ku empêcher mate ya makasi ya mama evite ba blague ko ndeko na mwasi sikunga na kamo ko tunela nga kesho ya ngoni limbi sa dadi o tuna kesho ya ngoni ke na zo rappeler ka ko mbali na rappeler ka kiboko na koma mi balé kala na itse go désormais té na komi engagé ko simba té ke bana na l'état na l'état kapashi dadi tangu ngana botami natali famille natali quartier natali commune nga lobi na za mutu ya chance yi té eza na mutu mususu na vie atika la ko beta li solo ya chancité po akuta déjà makamunyo su ya bien na kati ya ya famille na ibite soko zolanda eza na bane belé a komi na âge à 12 ans papa na mama ba comprendre que mwana ayebi ma makambo akoko lala li swesika moko na biso te mwana esengela koma na chambre na na ye ngai na eto koma na chambre na ngamoko tangu na bandi vi ya kofu kofute la na ebite soko zo comprendre na sokoma tangu tu na kanga question ngamoko na sala ka premier exemplaire ya question oyo otuni na eko lala na chambre na ngamoko na vi tangu na komi kofute la mwana fute la kana agi nini ba misusu ba zwa chance ko fute la na 18 ans bisoto zwi ba chance ko fute la na ba 25 ans na kite na kende ko fute la kasi na kati ya ko fute la na koma ki ko banga na ngeza la kinini soki na kuta ni na problème na ko bimazo zoba pona nini ba grand frère ba grand sœur ba tikali na lupangu ya ya famille yo binyo fute la yo za nani na tundi sama ki makas na reflection alo binzambe sala ngangolu eloko amabe ekomela ngai te amen poso ki eloko amabe komeli ngai ba yaya ba koloba leki yo azana vie après ya pressé c'est ça lo lenye moko pete una kabwana kana mo sala nzambe de la foi na ebi saka nzambe na kuta na pene eloko ya mabe te soki na kuta ne loka mabeba kolo babano baza pressé
omoni libon de linangai. Kasi, pona ko yeba, ke nazan moutou a chance, tope nazan moutou a chance ite, na tika la ko yeba yangote pou ba difficulté le kaki yi, ebele. Kasi, lo kon zamba ba ne ko sove nga mingi, na tika la ko zoka pota mounene te ba tonganga ba pensi e, ebele. Na tika la pe ko bela maladia makasi te na kwe na nandaku. Nzamba bane ko protéger mingi nzoto. Amen. Kapashi. Daddy. Omoni chance ozo mona chance. Batu batala ka vie ya chance makasi na vie matérielle. Je suis très intelligent. Na yebi. Na bandila ke loko plusieurs fois. Soki oza na ba invito yambaka na talaka yo. Bazoba na bazoba o yambaka. Na iso vérité muta lekinga bazate. Yo mutolobi na bango te bazaba bazoba. Yo bana na yo kimia. Ngani mutu na talaka niveau na bango na yanga na moninga na zana niveau e élevé. Kapashi landa. Dadi na landa. Batwe belé basala ka analyse ya chanceté. Okoko bota mana famille moko mbongwe zate. Papa na mama basali sacrifice. Batangi si yo kelas na vie ya pasi. Obimi licencié. Obimi ingénieur. Obimi avocat. Obimi magistrat. Eza chansi oyo baboti ba pakoli yo nanzo. Nanzo to. Lorota boulangete. Na linga buzo bate. Oeza boulangete. Kasi ke no pese langa na libaba. Tu que non pas c'est la la famille à moi c'est ça. Oh ne venez bim ça bambi ça on est balé. Bambi c'est venir bambi. Kapashi. Daddy. Zelana le babilo ko est très concentré. Si si. Mais la mai. Ahora da bono kala depuis au balo kima. Ora bi sengo ora bi sengo. Na na balité Kapashi. Moi ça za pas na bango. Nga pe na za pas na biso. Église ma Togo simbate maman. Si togo ça la mariage religieux, église pas mou. C'est ça biblique. Biblique qui met ça bon. On met capon à nino robe togo kanga ba chance ou kanga makambo ebele. Posa la bo si na ken na komi déjà. Tete. Biso to tete. Un coup to zoe mbaka na nzembo po falia yemi na nzembo. Mais ko sale nango exacte. Ko sale nango ndengini. Poto ye babino, moi geste ka boy. Té. Bisoti na suka. Kapashi. Daddy. Mwana mususu akutana na chance na balabala. Na vie ya ofelina. Tata zate, mama zate, babua kaye. Ofelina moko elokotiye. Ebokoliye. Etangisiye. Lobi akomi mutu a recevoir chance na vie na ye. Parla na nina lobanini. Tangu chance yaka na vie ya mutu etalaka quartier te jamais etalaka communauté etalaka pays te et place ko kute la yo ezuyo mbalamu ke ramase yo ndozo mona wemba emi bwana nzembo chege chance loko pamba che chege ka okoko koloko Corobo, Nagoye Baninga Moussalanzabe. Nazo rappelé de Batu Poba Yeba, Nakatia Matea, Ningini Toko évoluena, Nayango. Les noms qui m'ont monné aux otamou la Mituka, Balobazan a vie à chant. Y a chance. L'Anda l'isolo capage. L'Anda dead. Papa n'a pas la difficulté à kobota bana basi. Papa n'a pas la difficulté à maman n'a pas la deuxième femme. Kuna n'a moins sali bosso et saboti bana basi 6. Azo raisonné n'a kobote et mobile indenge nini. Kapashi, Daddy. Bitumba ya vina n'a yi et banda moukolo n'a na bimana mokili. Bitumba ya vie na ngai nga moko na mibenga na za mwana libabe poani na mibenga na za tina te landa kapage dadi mama na ngai kobota
aboti mwana mwasi. Nyonso na lobageza masolo na kuta na famille. Tango aboti mwana mwasi elembisa ki papa. Bana basi ba komi 7. Alobi abwa hisati atika. Tango yesi ko yo po abota ngayi ngana eko bima mwana mo mobile. Kapashi. Dadi. Vina nga soki na kuta ka tata na ngaza na mbongo. Mais ngano to yebana te. Ngano to yebana te. To eko yebana po nzambe nda permeta ki to yebana. Kapashi. Dadi. Via bombanda ya lelo na ya kala eza différent. Pangu sa dadi. Mela pe mai. Eh. Mela, mela. Nenamai. Le loba fille belle ba comment koloba. Tika mobala sa la vina na ye. Mukola ko lemba ko sani a otika. To pa gozo a gozonga. Na mona ka batu musuba pesa ka exemple. Soki mama zola ma fufu. Papa ta ke na gauche. A ke na droite. Suka na ngwa gozonga wapi? Na katia. Tena ebite soko monaka. Na monaka, ngape na sala bon. Atake na gauche. Ake na droite. Suka na ngo. Arolala. Na ebite soko so comprendre. Na komi. Mais na tangwa kalezala ki osu mobali ya mutu babwa ke lioma maladi. Ba kote lio ndaku ya yanganga. Mama Clementina lobi. Mwano ya mobali kobota mane ba kombesa ni e bakisami. Mwaya ki tsangana mabele ezati. Tangu nyonso na mukongo. Na vivra vie ya mukongo tina aja 2 ans. Notambola na pasi. Notambola na pasi mama. Komemele. Komemele ki bazo batela. Mwana mobala ye na famille. Et puis mwana nga mobali mobima ya tatana na ye. Tata mutu munene. Ngabe mutu munene. Na kokuba lisusu. Ya tata. Elle mon roi gisimbi hein. Té. Vrai Dieu hein. Makasi. Baguna yo. Té. Bagwa belvis. Mo benda ki hein, ta libara. Eh, oh kanda to va changer. Nanu good estilité. Zela mariage kutimie. C'est le mariage coutumier. Kapashi. Dadi. Bamikolo bazolo baboye. Chance et ya kana bandenge belé. Bamisusu balobi la vie appartient au courage. Na courage na yo. Okoki ko recevoir chance na yo. Ouais. L'anali solo. Zolanda. Abotama aveugle. Totanga baktimé. A rappelé la Bible. Tout en ça peut tenir. Zela. Okakoni. Zela, t'es maman en aïe. Zela, n'a mon à louquer l'eau qu'on a. T'es pas barbe, faut pas louquer. Bah, ouais, t'es liban, t'es bah, on va se la baille au canamatoï. On va se la baille au can. Bartimé, à botama, aveugle, à colli, aveugle. La verse ni. Zoa. Soit tu es maman, ah, ne connais pas moi si Simba pardon. Il y a des pasteurs. Il y a des pasteurs. Mais je suis pasteur. Il y a des pasteurs. T'es la longue. Bâtiment dans le verset Nini. Il n'y a pas de joueur au salon, il y a des athées. Bâtiment dans le verset Nini. Il y a un bâtiment, vous avez un déco. Bâtiment dans le verset Nini. Il y a une famille à bâtiment. Il y a beaucoup de bâtiment. Oh. Et moi, je ne connais pas bâtiment. Yo toka baktime. Na Bible la fesi. Nuka singa na banga baktime ne na za. Na ya finga pe baktime ngo pe silbe. Na tiki pe na makambo ngo o ndimi pe teke. So ndi. Botang sa mutelo na makasiti. Na me mama ndenza ma o me mangai. Ah ya nga meme na baktime. Ba ko bi evangeliste. Evangeliste selon Jean. Te na bane ko luka. Yo no kalisi nga place na bibela na yo. Tanga kata. Tanga kata.
Yann, mais ça va être merde. Yann, de fou, on vit le bâtiment. On s'en a pas joué, ming. Mais non, ça la peut faire le grand. Bon, ça la bleu, on a bien le mot. Après, on a bien ça, on a été comme une habile belle à la télévision. Si on a eu un sac à un aïe. Non, le bâtiment est l'autre. Le local est. On a même ça dans le mouvement. Et bâtiment. Et bah, comme il dit, évangile selon ça. Nazo Luka. Est-ce que c'est une épisode qui est dans le Django? Si on a mis ça dans le Mouvement. Té, yo, l'équipe de la télévision. Ténèbres, comme il a mis un peu de la télé en place. Voilà. On a mis un capache. On a mis un pamba. Pardon. Eh, tout le temps, on a bâtimé. Verset à té. Eh, tout clôturé. Non, clôturé le côté. Té, le côté, on a eu mon. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Continue. Continue, Daddy. Parce que je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus chance y a Bartimé y a Kindengeni. Moko Fimisu. Avant la canacouin, a tché le boko. Place a tché le boko. Batamite maman be bazo soit papier basseni. Bazo tché la. Baoye mite maman la bazumbo basseni. Batché. Maman ke ya zo monate. Mouaye ba makambo. Exacté. Namato ya yoki. À sentir mon pépé, à sentir foule à batou, à yoki ma kelele, à tuni wana nani, likambu nini. Kapashi, moutoua bene laka, et si kazo senti chance na ye, ezali. Na ebite so kozo comprendre. Na so koma. Tangou na embeta li solwa Bartimé. Non, mon Bartimé n'a pas de loco, moko. Bartimé n'a qui aveugle, n'a pas de kibomoto. Mais aveugle n'a kati. Aveugle n'a kati. Kati n'a pas de aveugle. N'a pas de bate chance n'a pas de la n'angambu, nini. Vraiment. Kapashi. Dadi. Moutozo mon alibozo, n'a grand milelo. Fera emise mouman kwa lobiete. Oya lobiete a koufelan de kote na mokili. Atomola, mosapi. Kapashi. Dadi. Ne emise ka jesi de nye si fere. Falori mbango bo lo baete. Oya koufo ya lalanza la te na mokili. Atomola mo, mosapi. Kapashi. Dadi. Na lalabanza lebele na volonté na ngaite. Laneli solo. Banana kola na yoka a cuisine na sango. On a cuisine. On a une cuisine. Cuisine est ici la préparation. Cuisine est ici la batoubazo lamba. Pour balia, il faut moutoua salawapi. Na cuisine. Kapashi. Na yoka cuisine na sango. Et zala na moukolo moko na ke goma na mama olive lembe kabila. Na zo mouna batou balambe la gabatouana. Baso kota na cuisine. Baso bimisabi loko. Raipe et comme une terre moko boye na okaki posana na sokola maboko pona lia fufu ponga soki na voyager na mama bino na ba fouchette ngana na fufu na maboko ponga na zakana nga mutu ya lolendo te na sala ka ningi na kokeli ngana fufu na maboko na bi ah na tuni batu ana na mayele ba sala ka pa mama na bi ah na ningi na sokola maboko ba koti singa na cuisine. Kapashi. Dadi. Tangu na moni cuisine, maya miso etangi ngai. Na lalanza la mukolo moko na volonté na ngai te. Mama Clementine ayena fufu ba Nikolamba na sanzete potulaka na nzete moko ya munene na kati ya lopango. Mama Clementine nzoka atika kinzungu ya fufu nenga balola ki masangu po polele. Musele kete ya mutu rouge ya munene na kati ya fufu.
aziki akweina nasi. Mama Clementine a zui fufu aye nango ache abaloli. Tangu mama ba niko balola, ako ma place moko amuna lokola nzombo e bimakate seni. E bimi. Kapashi! Babuaka fufu. Bola la mama lobi bogota. Bogota na bola. Bola. Mama e bisenga. Changura mi seke te lanze. Bogota na ndaku bolala. Bati mete ngayoki li solo Jésus Christ. Alobi fona kanga mana tata oyo. Kapashi. Ezena batu ebele soka kute na alobi li pa moni nanga lokola za pa mama fona sani. Natinga maye. Kapashi. Oko benga nani na telephone. Oko benga nani na Angola. Oko benga nani na Porto. Yo moko soko tali. Kapashi. Soki na lina la kisa yo ba prière nga na sambela na vie. O loba ke mwana ebi ko sola na nzambe. Na zo ebi san nzambe pourquoi o permettant na yana mokili. Nzambe na sepe late. E kome ko sala même na ye moko nzambe pa pasi. O senga na liwa. Na zo senga na liwa na bi. Non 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 Jésus. Pourquoi na mona ka esengo na mafami mu mususu. Nga na mona ke esengo te na sala ha, nini na sena moi oyo. Kapashi. Daddy. Nabane kote la vie ya chance na ba famille abatu. Poto yebi chance eza na ba vie matérielle. Lupango wa kitoko, ndako wa kitoko, bana bazo kende klasi. Bazo kende tika bango na, na mutuka. Ba misusu bazo kota na biskole. Wano ba bangonde ba bonga. Bangonde ba bonga. Luvunu. Nzambende. Wanza mbosiko. Kapashi. Daddy. Eza na ba famille mususu. Nzamba koko bimisa mutu na 5e génération. Ouais. Eza na ba famille mususu. Nzamba koko bimisa mutu na 6e génération. Si. Bokamu epe. Mutu ya bimindenge nini? C'est ça. Batima gangi. Alobi mwana na Dawidi. Yesu Kristu bikisa ngai. Kapashi. Daddy. Omoni nenge batima ganga. Nenge nga na ganga kapona mama Olive Lembe Kabila. Na lobaka mama nga soki na bongite na kotika yo te nga na Bartime toze loko moko na moni chance na ngepa na na ye okopekisa nga na belela ina ndenge nini belela na belela ozomo na Bartime kapashi na lala banzala mususu na volonté na nga ite musele keta kwa ina kata fufu mukolo na mona kuzini nga lobe anzambe. Ce qui maman Clémentine a dans la cuisine, mais moi c'est le quête dans un bilo qu'a quoi y a. Bah ouais. Oh Yesu eh, yonde ya ya nanga. Oh Yesu eh, mana yembelio, olongolanga soni na famille, olongolanga soni na quartier, o komisanga yi mwana na yo. Sikangana yembela kaka yo. Pangusa. Oh Yesu we. To si sa to kata. Ngana yembeli yo. Olongola nga soni na fami. Olongola nga soni na karche. Tadi to kata, to si sa. Okomisa nga imwana na yo. To kata. Comme il y a collé la boîte au cata, ma Clémentine a aussi pu la faire. Bon, bah là-bas, tout au cata, hein? Au canis, vous savez que c'était ma cassie, hein? La cuisine, hein? La ligne à mousser les gars, les gars, c'est comme la famille. Et voilà. Ah, bah, c'est belé. Maman, non, quand on va être là. Attends, à Dubaï, on a un papa. On a un papa à Dubaï. Papa à Dubaï. C'est Kaboul. Et si gagne ce beau gendi. Et papa se sont ramené. Ah zonga. On a un papa à Dubaï. Maman faut te le ticket. Non quand on maman. Maman, là mon appelé musulité. Frappe n'allez frappe la retour. Là mon appelé musulité. Quand on quand on maman.
Pablo Kitambala. Il y a Pablo. Il y a Pablo Kitambala. Papa la Dubaï. Régis Banze. Banze, Régis. Papa Dior. Merci Narcel Maëla, merci Nadjo Mystique Mouteba, la grande équipe bien sur la Capache Télévision. Soutien à Minot aux gens qui ont besoin. Moi, Maï, moi, Lindarine, moi, Nzete, moi, Missy, moi, Mokoto, Sentir, Chaussettes, Coiffure, Baton de Soumara, Bazo, Batou, tout, toi, la Bino, Bena, besoin. MPS Orange, Maï, RTL, Maï. Bata, États-Unis, tout le monde. Ce que vous avez posé, c'est loco, Bengo Yebisa, Té, Kobenga, Nazoga, Sony. Merci, bye, à la prochaine. Chez MAM, pour une tenue tendance de saison qui donnera le ton à votre habillement, vous cherchez des costumes, chemises, pantalons, chaussures, des baskets, robes, et autres accessoires de qualité pas cher pour toute la famille. Découvrez notre collection. Prenez des couleurs chez MAM et redonnez un coup de fraîcheur à votre dressing. Réenchanter les fêtes avec des idées lumineuses à offrir en cadeau.
Notre adresse, avenue Kassavubu, à Rekwado, dans la commune de Ngaliema. Pour tout contact, appelez-nous au +243 81 07 58 832. +243 99 99 25 124. Ouverture du magasin de lundi à samedi de 7h à 19h, dimanche de 10h à 19h. Capage TV,